Président Tshisekedi oza président Congo, okozwa mpe décision moko sikoyo nde ozo otala ngai. Mwana mwasi wana, je lui donne pas la chance. Nous avons connu un premier ministre qui vous a foutu dans le merde. Comme qui? Le président ministre Otobima oyo. Sama Lukonde. Sama Lukonde n'est pas, Jean-Michel. on ne sait même pas si est premier ministre ou ce rôle. Eloko nini aya kosala wana? Toyebi eloko te aye kosala. Vous avez connu un premier ministre abebisi le mandat à 5 ans. Monsieur le président de la République, oyo osusu na mwana mwasi oyo, mais bakotala bango te, bakotala yo mokonzi ya mboka. D'emblée, je vous dis que na monde entier nayebi te, à moins que naluka bapremier ministre bazali, mais baza ya kotanga, parce que poste wana eza poste moko très dangereux. Vous comprenez? Il faut que mutu, surtout dans la lecture makambo to na mboka. Nous avons la guerre, nous avons ceci, vous avez des problèmes na plaque na yo, monsieur le président de la République. Mais tant que vous mwana mwasi, touti place, toyebi place awuti te. Même les Congolais sont surpris. Biso kutu bato étranger, tozo toyebi na biso ye te. Je n'ai pas tout simplement dit qu'il faut zora moto toyebi to toyebi. Président, ozotia mwana mwasi, nayebi place awuti te, toyebi place awuti te. Vous savez, situation ya Congo, il faut koluka moto boyebi asala nini, azotire origine na ye wapi, et puis na libanda aza na confiance nini na baorganisme ya Bretton Woods, aza na confiance nini oyo akoki komene bacapitaux. Donc il faut choisir quelqu'un oyo ayebi situation macroéconomique oyo toza nango na mboka. Vous comprenez? Ayebi baenjeu nyonso tu oyo eza na kati ya mboka. On ne peut pas prendre un parvenu. Nayebi te ke mwana mwasi aza parvenu. On ne peut pas prendre quelqu'un qu'on ne connaît même pas. D'emblée botie premier ministre, attention, fonction ya premier ministre eza fonction moko très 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 sérieuse na situation oyo mboka Congo ezali. Donc prendre quelqu'un qui, parce que tata na ye komona ye boma ndeke, nalingi nayeba ngo mpe boma ndeke asalaka nini na période ya Kin France Télévision. Nde makambo. Mosala nde makambo. Ya, voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, bonjour et bonsoir. Vous êtes sur Kin France Télévision, meilleur canal de l'actualité, la chaîne qui vous informe à chaque moment, parce que vous informer, c'est notre souci majeur. Restez toujours connectés parce que bamakambo malamu eza na kati ya Kin France Télévision, chaîne oyo topesa bino information en temps réel. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, toti komona gouvernement euti kobima. Tokosolola yango na kati ya émission oyo. Comme est-ce que toza na 5 ou 6 politiciens malonga na kati ya mboka na biso Congo? Tokobeta pe lisolo ya situation ya est ya mboka na biso, sa Félix na Kagame faut bakutana, négociation to nini, tokosolola yango na kati émission avec Papa Prince. Les ambala liboso ata l'émission na biso, place bakoma s'abonner, cliquer wana, partager ngonga notification kobosana te, okoki ko cliquer yango kosala malamu, aimer ou commenter, ba remarque tout okopesa biso kokomela biso, tokoyebaka ndenge nini tokobongisa mosala na biso. Mesdames et messieurs, à travers cette émission, j'ai un grand plaisir de recevoir pour vous le combattant Prince. Avec lui, tobeta masolo oyo etali mboka na biso. Natuni, napesi bino merci vraiment, bozala toujours connecté na kati ya chaîne na biso Kin France Télévision. Ya, bonjour, comme d'habitude, toye na école. Boni santé, toye na école. Toye na école. Oyo nazobenga yango eza école. Oyo balingi koya kotanga, botalaka émission oyo. Oyo balingi bayeba makambo ya Congo. Il n'y a pas un spécialiste ya Congo ya mundele. Aza te. Bato nyonso boyokaka ngai ki ngai spécialiste ya Congo, baza te. Spécialiste ya Congo eza congolais. Spécialiste ya Congo eza congolais. Eza étranger. Eza étranger te. Oh ngai type moi aux États-Unis, soki mutu moi aux États-Unis, Cohen soki non non non, c'est faux. Un vrai Congolais, aza spécialiste ya Congo, soki alinga yeba Congo na ye. Ok, merci beaucoup le combattant Prince. Aujourd'hui, moi na mwasi aza chef au gouvernement ya mboka na biso au président Fatshi, anomaki déjà depuis lobby, habité, mais je crois qu'ils ont confirmé ce qu'ils ont bon normalement Félix alobaki que non, avant deuxième mandat si là, il faut acha moi mwasi aza comme premier ministre. Réaction zali. Réaction ça mabe makasi. Répétez ça. Réaction eza mabe Eza makasi. mabe pour nani? Mabe eza boye. Situation oyo toza na na Congo lelo. Moi je pense que l'autorité ya mboka na biso, il faut bazwa pe habitude, batalaka kaka ba manike te, batalaka ba jael te. Répétez ça. Batalaka ba manike te, batalaka ba gaulois te. Batalaka banini te, bazoka courage. Oui, yes, mwana mwasi azobima na 1 million de vues. Na 1 million de vues, azoloba ba insanité, ba nonsense. Mais les Congolais bazotala ye. Bacongolais bakotala yo te, mpo yo ozoloba makambo malonga mpo na mboka. C'est ainsi nous sommes en train d'interpeller les Congolais. Bakonzi ya mboka mpe batala. Na bakonzi ya mboka batala yango. Bo bana bapesa bango makabutu makasi, eza bakonzi ya mboka te. Oza comprendre? Qu'est-ce qu'il faut na leur bureau mpo eloko ya malonga ebima na Congo eza te? Cela veut dire batala bavideo ya Manike, bajael, voilà. Nde eloko yango omoni ke ti sikoyo eloko moko ekobima eza te. Nazongi na motuna na yo. J'ai mal au cœur, comme tout Congolais. J'ai mal au cœur. Le président de la République, ozali président ya bacongolais, il faut yokaka mpe baconseil ya bato. Président, ozotia mwana mwasi, nayebi place awuti te, toyebi place awuti te. Vous savez, situation ya Congo, il faut koluka moto boyebi asala nini, azotire origine na ye wapi, et puis na libanda aza na confiance nini na baorganisme ya Bretton Woods, aza na confiance nini oyo akoki komene bacapitaux. Donc il faut choisir quelqu'un oyo ayebi situation macroéconomique oyo toza nango na mboka. Vous comprenez? Ayebi baenjeu nyonso tu oyo eza na kati ya mboka. On ne peut pas prendre un parvenu. Nayebi te ke mwana mwasi aza parvenu. On ne peut pas prendre quelqu'un qu'on ne connaît même pas. D'emblée botie premier ministre. Attention, fonction ya premier ministre eza fonction moko très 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 sérieuse na situation oyo mboka Congo ezali. Donc prendre quelqu'un qui, parce que tata na ye komona ye boma ndeke, nalingi nayeba ngo beboma ndeke asalaka nini na période ya Mobutu. Il n'a rien foutu, comme tout politicien congolais zaïrois à l'époque. Alors on prend quelqu'un qu'on ne connaît même pas son soubassement, auti wapi. Laissez-moi vous dire quelque chose, ça va vous choquer. Ba premier ministre ya 21e siècle ya bamboka nyonso ya monde, bazotire baorigine na bango libanda, epa bato bazalaka na bacapitaux. Cela veut dire bango nde bazoloba: tiela biso mutu oyo po toza na confiance na ye. Soki par exemple alingi asenga mbongo, bakotala elongi na ye, batali babi: oyo Matungulu, oyo Matata Ponyo, oyo Muzitu, oyo Kingani. Vous comprenez? Avant babimisa bacapitaux, parce que omatokita tozaka na se ya bato wana, on peut pas changer les enjeux. Alors avant de prendre quelqu'un, il faut koyeba azotirer origine na ye wapi, asala wapi. Est-ce que cette femme a été même ministre au Congo? Avant batia yo premier ministre, il faut leka na sei wana, ozala premier ministre ou soit ozala ministre, osalaka quelque part, bato bazoyeba: ouais, cette femme là tire son origine, tala baréforme asalaka na telle place, elle a été ceci ou cela. Mais on ne va pas prendre quelqu'un d'emblée. Nde nalobaka, na Congo baotia mutu fonction parce que babi aza na poids politique. Non, ça ne se fait pas comme ça. Ok, mais soki ye te, quatre politiciens nini na Congo bakoki mpona mpe batie na place ya premier ministre? Merci, ça c'est une bonne question. Yango nayaki lelo na ntongo, nayebisi yo boye: na Congo yaki quatre personnes oyo bakoki kobonga na situation toza nango lelo. Na situation toza nango lelo, bandeko, na situation toza nango lelo, Congo aza na bapoliticien te. Na ndenge nini? Ebele bapoliticien baza wana. Wana bapoliticien, ça ce sont de prédateurs. Les termes que j'emploie, les prédateurs. Nga mutu ete la. Ngai na mutu ete la. Babanga mutu te. Nazozonga Congo ya tobanda kobunda na face à face. Je suis ancien militaire. Prison mpo na fingi nani, na bomi nani? Bao baboma bacongolais baza lelo na pouvoir. Je dis bien, bayiba bambongo, baza lelo na pouvoir. Ngai naza moko ya fruit, naza moko ya fruit ya tshisekedisme. Nauta na ekole wana, malgré lelo naza nakei côté mosusu mpo na bien ya mboka. Vous comprenez? Nous, nous sommes là, c'est nous qui représentons le Tshisekedi. Non, ngai te, ngai nasalaka babengaka nini, kisankarisme te. Naza moto aka Sankara te. Sinon lelo na ngai naza baposition mosusu ya makasi. Mutu eyali ya mutu ezali ndenge nasala so nabe nasala kisankarisme, mais nasala président Tshisekedi te, Félix Tshisekedi. Nayebi soki nabuka na lokolo oyo, bandeko, nabuka na lokolo mpona koyamba président Tshisekedi ntango angi président rassemblement awa na mboka oyo. Bato basala organisation ya kei na ntango ye président rassemblement na mboka oyo, biso prince, badernière polo oyo bato balata na mboka oyo, demande à qui que ce soit. Nga ombamu nasala yango avec le pasteur Edo, apesaka biso mbongo à l'époque, parce que biso tout tozalaki na rassemblement. Moïse Katumbi, bato nyonso tozalaki na rassemblement, donc toyaki kosoutenir ye. Moto asala bapolo wana, ngai yomba. Moto asala organisation kozwa batransport, nabuka na lokolo, naza lelo na problème na lokolo oyo. Président actuel koya na ye, ntango aye awa, osala nani, conférence na ye awa, bato basala basécurité oyo eza bana si babiso. Parce que c'est notre, à l'époque nous étions dans na nini ya opposition. Vous comprenez, tozalaki na opposition. Biso nyonso, ba Moïse Katumbi, banani, bato bafigure boyebi emblématique oyo basalaki lelo, je le dis bien, oyo basalaki président Félix azala ndenge aza wana lelo, parce que il tire son origine na opposition wana. Vous comprenez? Ngai mutu nasala que na conclave ya Ensemble pour le changement, le président Moïse azonga kosala discours na ye ya suka ya clôture ya conclave. Ngai Prince. Donc cela veut dire naza wana mpona babien ya bacongolais. Nakolinga te un groupe de gens baya babebisa meeting. For example, meeting président Félix azosala to meeting président Moïse azosala, bacongolais moko oyo ye moko président Félix abenga bango babado baye. Non, je peux pas accepter ça. Toza libanda awa. Mais Moïse Katumbi akimaka na mana tomo bakombata bakota. Non, mais parce que ces gens-là ne comprennent rien. Ces gens-là ne comprennent rien. Bakoya, babandi kofinga makambo bazo kofinga, je peux pas dire ça na plateau na yo. Ozo comprendre? Ezo refléter moi j'ai ça même mindele balaki ona. Parce que comme moi, qu'est-ce qui s'est passé? Ce sont des Congolais. Le monsieur est venu ici pour parler au nom de son pays. Exactement le même personne bazalaki ata na ntango président, ya président, le président actuel, ntango ayaki awa, il y a eu des bateaux derrière bayaki wana. Mais biso tozalaka nde balobaka, toza biso bamaître te, mais nous avons un caractère d'esprit. Nga soki natelemi place nga natelemi wana, ata ovimba ndenge osala te. Donc so biso toye joburo, bayebi elongi oyo, bayebi yango très bien. Jo elongi oyo mpona kotanga mibale mibale te, nalesa plus de 5000 Congolais pendant la période ya COVID. Ya COVID, oyebi yango bien. Ngai nalesa plus de 5000 na mbongo na ngai te, na bacontact oyo tozali kokota na ba ONG tel, ONG tel, tokoti kuna, tozwi bilo, tolesa plus de 5000 Congolais. Oza temo, oyebi yango, bato nyonso bayebi yango. L'amour de mon peuple, ngai napesaka bato misala na mboka oyo. Moto aye kolongola esprit ya kofuta baconnexion, ozosenga ndeko no aza pauvre, ozosenga 1000 rand mpo opesa mosala. Moto ngaki par école te, j'ai chez moi là-bas bato baosala epa na nga, il y a les membres de l'UDPS, 50%, 60% sont les membres de l'UDPS. Naza problème na bango te, c'est ça, baza ba propre frère na nga. Napesa bango misala. Sikoyo ntango nga nazokende na Congo, okangela mpwani, parce que naza moko ya bacongolais oyo atelema na diaspora au nom ya pays na bango. Je fais ce que je pouvais faire. Naza nazotire baréférence na nga, bato ebele bayebi yango. Plus de 5000 foyers napesa bango biloko ya kolia na mboka oyo. So okalinga seke. Pendant nyonso ya COVID, pendant ces 3 ans ou 4 ans. Exact, oyebi yango bien. Boza kocouvrir baévénement na nyonso. Tozopesa babiloko ya kolia, toza na intérêt moko te, parce que c'est mon peuple ya moi. Donc tozonga na makambo tozali koloba. Quatre personnes, soki mama wana te. Alors na quatre personnes, nalobi boye, je vais me répéter encore, parce que nayebisa bino toza na école ya Wenge. Toza na école awa. Nalobi boye, avant ya kotia premier ministre, bakotia premier ministre, il doit d'abord tirer son origine quelque part. Asala mosala oyo eza exemplaire, bato bamoni mosala oke bacapacité na ye, amemi changement, baréforme, azali malamu. On ne peut pas prendre quelqu'un parce que comme na ye ezali kingadi, botie place, soit poids politique. Le poids politique yango te etambwisaka mboka te, yango te etambwisaka bainstitution te. Nayebisaki yo ke nous avons quatre personnes. Soki balongoli orgueil ya kibomoto, balongoli, batali intérêt congolais, basangani, batie makanisi na bango, Congo ekee liboso. Naotanga première, le président Félix Tshisekedi. Ye moko. Ye moko, parce que aza président, il a dirigé 5 ans, auto dirigé Congo pendant 5 ans. Tala kodiriger Congo eza facile. C'est pas facile, voilà. Kodiriger Congo eza facile te na modèle ya bato oyo toza na bango na Congo, balanda Manike na Jael. Baministre na Manike na bureau. Maintenant na ministre aza eloko ya kosala te, parce que ayebi te eloko batieli ye wana, batieli mpo la poids politique. Sikoyo mosala nde na internet bapesaka eza kotala Manike. Vous comprenez? Alors numéro 1, c'est le président Félix Tshisekedi. Aza ressortissant ya une grande école oyo ya tshisekedisme. Donc numéro 1 politicien oyo, je vous ai dit quatre politiciens, naza na 5 te, naza na 4. Deuxième. Deuxième, l'ancien président Kabila. L'ancien président Kabila. Ah, oleki na ye Jeannette. Landa ngai nayebisa eloko ezoboma mboka. Complice ebele okotanga kombo na y a pas de preuve. Oyebi, dans un pays sérieux, ntango accuse moto na likambo tel, boya na bapreuve, boya na baévidence. Ozo comprendre? Mutu wana, soki boza na bapreuve, boza na baévidence, bokende koloba te. Babiloko bakongole bazala ngo, batie mutu baloba na monoko te. Dans un pays sérieux, il faut bozala non d'abord na justice ya malonga mpo bakanga bato nyonso tu oyo so preuve na bango ezali, bazwi ye, batie derrière le barreau. Vous comprenez? Peine de mort yango ekomolengisa bato. Je ne parle pas de peine de mort. Nakoloba mambo ya peine de mort kala mingi te. Naloba mambo ya peine de mort. Alors, naloba ya mibale eza nani? Le président Joseph Kabila, qui a fait 18 ans au Congo. Il a quand même la matière. Tofandi na ye, non, y a pas de preuve. Tala papa, omoni nga nabundisa Joseph Kabila sérieux, oyebi yango. Nabundisa Joseph Kabila sérieusement. Moi, je suis nationaliste, naza moto oyo nationaliste avec grand N. Ozobeta lisolo ya bacongolais, ye bolobaka aza congolais te. Yo na yamba, yo oloba aza congolais te. Comment na mamba politique ya Congo? Okobimisela image wana, okobimisela ngai. Non, il a géré le pays pendant 18 ans. En étant étranger, un étranger. Non, écoutez, nakoyebisa yo, tokoma place wana. Wenge école na yo, il faut comprendre eloko moko. Na école na yo, bato, il faut balongola sentiment. Monde ezotambola ndenge nini lelo? Monde ezotambola ndenge nini? Je vais te donner un exemple mokusu avanda kuna na troisième personne. Tala na Côte d'Ivoire. Na Côte d'Ivoire, moto aza kuna, Alassane Dramane Ouattara, c'est un Burkinabé. C'est un Burkinabé. Mais kota lelo na kati ya Côte d'Ivoire, mon frère, parmi bapays oyo nazoyebisa yo lelo, so okoti na Côte d'Ivoire, so otali Côte d'Ivoire, ondima te. So okoti na Côte d'Ivoire, kota na internet sikoyo, otala, c'est un Burkinabé. Les problèmes de la gestion d'un pays ou d'une entité quelconque ezodépendre na motema mutu. Ezodépendre na motema mutu. Motema na Kabila azali na. Comprendre? Non, si Kabila n'était, Kabila est plus congolais que beaucoup de Congolais qui sont là-bas. Kabila n'est pas allé construire le pays dans le pays où besoin atongi bandako de biloko nebele eza Congo. Ozo comprendre? Non, que les gens viennent avec le preuve. Ngai naza mutu oyo naza légaliste, nalingaka bapreuve. Toke na troisième. Na troisième personne eza Moïse Katumbi. Otangaka bato balobaka baétranger. D'accord. Nationalité. Ça, c'est les Congolais avec, ça, c'est les Congolais avec ces minuscules. Ici, nous sommes en train de parler du développement d'un pays. Pour l'instant, on parle pas de père et de mère. Je ne parle pas de ça. Je suis en train de vous parler nazoyebisa yo makambo ya gestion ya mboka mpo mboka ebonga. Nazoyebi biso makambo ya tata na mama te. Naza koyebi biso makambo mpo mboka ekende liboso. Bato wana soki bafandi, balongoli orgueil na bango. Biso, eloko ezoboma biso eza sentiment. Oza kompa baprésomption. Moto alingi aloba likambo moko mpo batala ye, mais azoloba likambo te oyo koavance bato. Vous comprenez? Mboka oyo ya lelo oyo nakoyebisa yo, soki lelo na Londres, le premier ministre qui est à Londres, c'est un Indien. Mais il est en train de diriger Londres wana na biloko oyo akutaki, lolenge oyo makomi to constitution ya Londres elobi nde azotambola nango. Mais c'est pas le cas na mboka na biso. J'arriverai là-bas. Il faut qu'il y ait des lois. Même olingi okóma ministre, okuta déjà ke basi batya marche moko ezali wana ke okoleka marche wana te. Okomi lokola ministre ya sport, azwi mwana na ye, azwi makambo na ye, azwi babeau frère na ye. Mais ce son nom, non? Comment on est Kabulo? Kabulo, ministre sport. Je ne le reconnais même pas, parce que nde nayebaka azaka kofinga bato, nde nayebaka azaki mutu oyo alobaka mingi, mais aza parmi baministre le plus honteux ya gouvernement. Na makambo kofinga mpe ministre ya sport à l'époque. Le seul ministre oyo ye batie fonction na ministre, eza ministre de sport te, eza ministre de football. Parce que basport mosusu atala nango te. Aza ministre de football. Voilà ce que je, ça, ce sont des prédateurs, ce sont des gens qu'il ne faut même pas. Allez-y, numéro 3, le Moïse Katumbi, tout te poani. Pourquoi Moïse Katumbi? Moïse Katumbi, même le président de la République avait reconnu la bonne gouvernance. Bino bomonaki yango, bapesaki même badiplôme ya bonne gouvernance. Et puis nangi nayebisa bino likambo moko: totalaka bato te mpo tolingaka motu wana te. Totala pele ya mosusu, bamakambo ya mike mike, oh, atekaka makala, asalaka boye, ça, ce sont des accusations. Ça, ce sont des accusations gratuites. Le problème toza nango, bazotire mutu, botala mutu, gestion ya mutu ya mboka. Moïse Katumbi ayaki parmi bato oyo bazali kozongisa ntango bazolobisa yango rétrocession. Rétrocession, la province oyo ezali kopesa rétrocession à 40%, la seule province, c'était la province de Katanga pendant la période de Moïse Katumbi. Vous comprenez? Soki okomi na Kashobwe, yaya, koma na Kashobwe. Soki okomi na cachot boye, nayebisaka bino, nga ntango nasalaka baémission na nga, nasalaka, nalingaka kombo, nalingaka bakombo ya bato, naosala publicité ya mutu te. Je parle what? Mon frère Wenge, yo oza journaliste intelligent. Cachot boye, so okomi na cachot boye, okomona ke moto aza important. Nalingi napesa bino exemple moko. Omoni, so okomi na cachot boye, okomi même ata na bilanga ya Moïse Katumbi, bilanga wana eza na Zambie te, bilanga wana eza na Rwanda te, bilanga wana eza na Angola te, bilanga wana eza na Congo. Alors si quelqu'un pour lui-même peut faire quelque chose pareil, bon, soki mokolo bapesa direction à diriger, donc troisième personne, na quatrième personne, Matata Ponyo. Omoni yo. Nayebisi yo ke tuna ngai mpo na nini Matata. Voilà. Atonga ba. Je parle, nalobi boye. Aza déjà premier ministre, Matata Ponyo. Matata Ponyo a été le meilleur premier ministre que le Congo n'a jamais connu, sur Matata Ponyo. Asala nini? Merci beaucoup. Matata Ponyo, c'est l'homme de rigueur. Matata Ponyo, pendant 5 ans, Matata Ponyo ata dollar, dégringolation ya mbongo na biso etikalaki stable. Matata Ponyo, pendant cette période oyo azali kodirige Congo, tozalaki na 92, alongo atiki 92. Sur le plan macroéconomique, otali makambo ebele ebele, baexpert ya économie bayebi. Matata Ponyo, c'est quelqu'un qui a laissé quelque chose au Congo, le rigueur. Pendant la période de Matata Ponyo, c'était les rigueurs. Tozwaka bato te mpo bato bazobisa bino eza. Kamerhe. Nani? Kamerhe. Mon cher frère, je suis en train de parler des politiciens. Je ne parle pas de profiteurs. Kamerhe n'est pas un politicien. Ah, Nakoloba. Na ye mpo nayebisa bacongolais. Na émission na yo, nayaka mpo nalobela bacongolais. Otuni, nazopesa nanu profil. Je parle de profil des gens et puis na makambo oyo bango basali sur le terrain. Bakizaki Matata Ponyo, balobi ayibaki mbongo Bukanga Lonzo. Dans des pays sérieux, je parle de pays sérieux, il faut amener des évidences. Bozwa ye, bokanga ye, botie na prison. Matata Ponyo aleki bato nyonso tu te, mais pendant que boza na baévidence te, bozokanga ye te, bokoyebisa biso tokayibaki. Parce que ngai, so oye oyebisi nga, olobi ke non, jeune frère na yo journaliste, na yo moto asoki wallet na yo, pendant ke na mokutie na wallet te, na oloba ndeni ke ye moto ayebi yango. Biso tozoluka justice moko équitable dans le pays. Donc on ne peut pas aller pour des intérêts politiques. To bana kokoselaka bato ya makambo, nationalité ya moto wana ezali boye, kinga na moto, alors que moto wana kozala important mpo na mboka. Mais bolingi sono bobleir ye mpo ke bino bozala baintérêt mo, pendant que bino bozokoka kosala eloko ya malonga te. C'est ça, il faut bannir na Congo. Koluka kobebisaka baimage ya bato, koternir baimage ya bato. Nous avons besoin d'expertise. L'expertise n'a pas de nationalité. Mon frère, l'expertise n'a pas de nationalité. Dans un pays sérieux, bozwi mibeko ya mboka, botie yango boye. Vous comprenez? Oyebi ko nga aza motu parmi bato bazobundela, naza na ONG na ngai, Mabele na Biso. Congo Mabele na Biso. Congo Mabele na Biso. Congo Mabele na Biso. Bandeko, Congo Mabele na Biso, nazoya. Donc yo koko oyebisanga eloko te na kati ya Congo. D'abord les Congolais, tout d'abord les Congolais. Osali compagnie na Congo, tokoya, tokovérifie banani baza wana na kati ya board administration na bino. Bacongolais baza combien mpona kodirige compagnie wana? Tokoyeba mbongo boni yo ye nango na Congo. Oya na Congo ka oya na Congo na combien? Oyo yo komi milliardaire na Congo. On va expulser les gens au Congo. Eza koloba te xénophobie, non. Nous allons remettre le Congo dans le rail. Baloba te komemi xénophobie na Congo. Non, oui, bon, mon frère, tozo vivre awa na xénophobie jour et nuit. Yo bien, on la fois passée, moi on m'a attaqué ici à plusieurs reprises. On m'a attaqué les armes comme ça, sauf que bato nde Nzambe asala bango bakufa na mandoki te. Babiso oyo nabima na place ya 20 personnes mais armées. Basala eloko. Basala eloko te. Bongo sikoyo, soki nakei na Congo, nazokende na Congo mpona kozongisela, kopesa valeur ya Congo, la souveraineté du peuple congolais. Mon frère, Congolais kozala fier ntango biso tozonga na Congo. Les combats que nous avons fait, tozokende kozongisa yango na Congo. Nini oke kobibakisa? Nazozongisa na Congo boye. Les Congolais, il faut d'abord ba se sentir bazaka epa na bango, baza bapaya te. Baza wana, base sentir déjà baepa na bango, mais misala nde ezalaka te. Non. Dollar ezomata kaka. Les problèmes, c'est, mais c'est là où il y a le problème, mon jeune frère. Nde esika totika kotalaka bamanike, totika kotalaka bajael, totika kotalaka bagaulois. J'arrive. Ici, c'est l'école. Voilà. Mpo biso toapprendre awa, tolingi mpe toya kolakisa yango Bacongolais. Nous allons créer des emplois. Comment? Comment? Biloko mosusu baloba na TV te, baoyiba. Baoyiba, tozopesaka baflash, baoyiba. Oza comprendre? Toyekolia. Oza mpe quand même na mwa bapoliticien to bandeko bazotya mwa poids oyo bazosoutenir yo mpona vision oyo oza nango mpona. Non, écoutez, naotanga loba likambo boye: bato basalaka malamu nyonso na Congo, naotanga bakombo sikoyo, bato oyo bakota bamodèle na Congo. Je vous ai dit, l'expertise n'a pas la nationalité. Awa oboyi Kamerhe baboma jeune moko bolikolo, oboya Kamerhe. Nalingi. Ozoboya Kamerhe na mosika boye. Jeune wana alobi ka Kamerhe moyibi, mais tomoni, omoni video nde basali ete. Basali. Babeti ye liboso ya Assemblée soki nationale, okondima te. Mais écoutez. Mpo alobi ka Kamerhe moyibi. Babeti ye nga, babetanga Kamerhe na ngai na Kinshasa wana na mbongo na ye na ngai. Babenganga soda poto, bato bayebi nga Lemba, Tshangu, oza comprendre? Kinshasa bayebi nga, surtout kutu soki otie kutu na mabele ya Mandela awa, komeka noko te. Oza comprendre? Kamerhe ye awa, nayebisa yo, Kamerhe ye awa na mwasi na ye bakiti na aéroport ya Lanseria, bayibi mwasi ne sak. Moto azwa sako na ngai. Oh. Moto abotola sako wana ngai, moto abotola sako wana, nazwa sako wana, nazongisela mwasi na ye. Ah, nazongisela mwasi na ye sako wana. Il est là-bas, il peut témoigner ça. J'ai des images. Commandant Bosco azala Kinshasa, botuna ye. Des images sont là. Ngai nabotola sako wana. Ndeko Eliezer aye oyo, bamenace bango makasi awa na bapeti oyo oyebi bakuluno balaka awa, bamenace bango makasi. Nazwa batelefone nyonso ngai nayeba na ndeko Eliezer, toyebani te, mais nazwa batelefone ye nyonso, nakei nango na ndako na ngai na 22 heures, napesi adresse na nga. Ndeko Eliezer aye mpa na nga, napesi batelefone na ye. Ndeko Eliezer, mbote. Nazongisela ye batelefone na ye. Donc toza race moko te. Nga so namema maKamerhe nde moto akiti na Kinshasa, babetanga, naboma bino nyonso. Oh. Nakoboma bino nyonso, je te dis. Je ne mâche pas les mots. Écoutez, le pays nous appartient. Mutu moko te, à commencer par le président de la République. Biso nde toza na to moko ya kozala Bacongolais. Moi, je suis 100% congolais, na mutetela encore. Mpo nalobi likambo, nazosala analyse nango. Moi, je dis que Kamerhe n'est pas un politicien. Ah, oh, président, Papa na président Fatshi alobaki, alobaki na télévision. Non, écoutez, papa na Félix, le président de la République, abengana Kamerhe. Abi ne faut plus piétiner chez moi. BaKamerhe baza bamodèle te na Congo. Parce que tomona président Fatshi azwa ye. Non, ça, c'est le président Fatshi. Moi, je parle de la logique. Je parle de ce que j'ai vu, je parle de ce que j'ai entendu. Omona te pre campagne o Kamerhe osala bientôt là, oza président soki assemblée. Mon frère, mon frère, mon frère. Omoni eloko moko nalingaka bato bayoka yango, nazopesa mpe conseil na ndeko Kamerhe. Pesa conseil bato. Nakopesa ndeko na conseil Kamerhe. Je suis pas son ennemi, je suis pas son ennemi. Naza ennemi ya baacte na ye, parce que okotinda bato te babeta Congolais mpo acritiquer yo. Non, soki bato nyonso bana kotinda bato sikoyo, mais mboka ekoma ndeni? Considère celui qui te montre tes défauts comme s'il te montrait du trésor. Okoma Congolais, entre guillemets, bato balobaka boye, mais moi, je n'ai pas de preuve. Azali Congolais te. Moi, bato balobaka bongo, moi, je n'ai pas de preuve. Je te considère comme mon frère congolais. Mon frère congolais Kamerhe, ozoluka poste ya monene ya mboka, mais ce que tu fais, tu fais des abus. Ntango otindi bato babeta moto wana, pose la présidence Assemblée nationale na nga, pose la présidence Assemblée nationale na ngai, ozotinda bato babeta mpo olingi critique te. Okende na cachot mpo na nini? Conscience na yo eza témoin soki oyiba te, oyiba te. Conscience na yo eza témoin. Ici, nous sommes en train de parler de la logique des choses. Les gens doivent commencer à respecter les Congolais. Comment kotinda bato babeta Congolais? Non, on va pas tolérer ça. Donc nalobaki napesi soko 4 personnes. Quatre personnes. Bato wana, soki balongoli lolendo na bango, soki balongoli lolendo na bango, bavandi place moko mpona intérêt ya mboka. Otangi Fayulu te? Fayulu aza Fayulu n'a jamais été un politicien. Azaka député batembele. C'est un opportuniste. Tobundana na balabala. Non, mon frère, aza wapi sikoyo? Bapesaki. Aza oyi place ake te. Yo grand journaliste, oyi place ake te. Mais c'est pour vous dire que, vous savez quoi, moto alingaka mboka, naza, nga nazalaka fanatique ya Hitler. Sorry mpona mambo ya Holocauste, aboma bajuif, asala, mais naza fanatique ya Hitler. Pourquoi? Vous savez pourquoi? Leadership ya Hitler, nalaka so nazotala TV, nazotala barecherche nano, naotala premier jour oyo Hitler abimaki na Bundestag mpona kopesa discours na ye, il a harangué plus de 7000 personnes. Il est venu de néant. Et puis makambo azalaki koloba ezalaki kaka verbal te, ezalaki en action. Il voulait l'Allemagne, un grand Allemagne. Vous comprenez? Bato wana bakozala wapi lelo? Bato wana bakozala wapi? Staline aboyi kosala échange ya mwana na ye na général ya allemand moko oyo akangaki. Aboyi, babi te, yo pesa biso général wana, biso tozongisela mwana. Bi te, mwana na nga aleki barusse nyonso baza awa te. Oyo nyonso bolinga bosala ye, bosala ye. Leadership oyo tozoluka yango wana, eza leadership moko te ya motu moko te dalenea. Lobi akomi kosala étage ya badollar moko, ndako ne yango wana nse ya ndako yango tala Nzambe. Sawa. Nzambe ya Bakongo, ndako ne epanzani na Kongo kuna, immeuble ya lokoso ya mbongo. Otongami, eza nani? Te, Eza ya nani? se ya te, se ya seni, mwana mwasi wana se ya oyo ya seni yango wana te. Nzambe aza juste. Ici nous sommes Congolais. Mbongo bacongolais. Ici nous sommes dans une école, l'école oyo ngai nabenga yango mabele ya bacongolais, mabele na biso bacongolais, école oyo mikolo nyonso toza na jeune journaliste na biso oyo lobilobi mpe akoya na Congo, bokomona ye. Toza mpona kobundela mboka, c'est ma manière de contribuer na lutte ya mboka na biso. Tolongola le feu Kondo Tshisekedi alobaki, déraciner les antivaleurs de la Deuxième République, le changement de mentalité. Biso yango nini na biso yango wana. Merci beaucoup, merci beaucoup. École Mabele ya Mboka. Donc école oyo Mabele ya Mboka oyo tobanda koyambela bino combattant Prince à chaque moment po tosololaka makambo etali mboka na biso, po alimbolaka biso bacongolais makambo oyo ezali kosenga. Tokomokende na suka ya émission na biso. Message eza nini na bacongolais ebele oyo batali biso? Message mpona première ministre, conseil okopesa eza nini? Maloba oyo okopesa eza nini mpo tokabwana moko? Président Tshisekedi, oza président Congo, okozwa mpe décision moko sikoyo nde oso otala ngai. Mwana mwasi wana, je lui donne pas la chance. Nous avons connu un premier ministre qui vous a foutu dans le merde. Comme qui? Le président ministre Otobima oyo. Sama Lukonde. Sama Lukonde n'est pas Jean-Michel. on ne sait même pas si est premier ministre ou ce rôle. Eloko nini aya kosala wana? Toyebi eloko te aye kosala. Vous avez connu un premier ministre abebisi le mandat à 5 ans. Monsieur le président de la République, oyo osusu na mwana mwasi oyo, mais bakotala bango te, bakotala yo mokonzi ya mboka. D'emblée, je vous dis que na monde entier nayebi te, à moins que naluka bapremier ministre bazali, mais baza ya kotanga, parce que poste wana eza poste moko très dangereux. Vous comprenez? Il faut que mutu, surtout dans la lecture makambo to na mboka. Nous avons la guerre, nous avons ceci, vous avez des problèmes na plaque na yo, monsieur le président de la République. Mais tant que vous mwana mwasi, touti place, toyebi place awuti te. Même les Congolais sont surpris. Biso kutu bato étranger, tozo toyebi na biso ye te. Je n'ai pas tout simplement dit qu'il faut zara moto toyeba to toyebi. Po tokozonga na danse oyo ya kozala kaka na kati ya Assemblée nationale. Mwana mwasi oyo nani? Nani? Ange Lukiana. Frida Mushi, Harriet Wamu, Janine Mabunda. Janine Mabunda, bakombo wana. Ozo comprendre? Eza lokola na serveur bakombo bazalaka wapi? Musala nini basala? Yango nga linga vie na nga lemba lemba. Papa Molière. Wana mutetela papa Na Molière. député te. Non, kobima député elingi koloba nini? Alingi kobanga Ye moko alobaki, bavote biso te. Na makambo oyo eleki awa, nayi kokɔta na makambo wana te, parce que je vous ai dit ici, dans l'école, on ne peut pas seulement faire des critiques oyo ekoswaka bato mosusu. Ok, mais na mandat ya président Fatshi, dans diaspora moko ase retrouvé te, à part bamaster na yo bayaka. Te, badiaspora bayaki, oyo ya Belgique bayaki, sauf que Dieu yango nazoloba ti ndeko, ça c'est une bonne question. Malgré tokomi na suka. Les prototypes, ouais, tokomi na suka. Les prototypes ya bacongolais ezalaka en Afrique du Sud. Soki oyebisanga ozwa président Félix Houphouët Boigny, mpo bato mobimba bokobimisa ata mutu moko te, bolobake yo kende ata oreprésente biso Afrique du Sud, obunda bastion ya opposition na monde. Ezalaki na Ezalaki na Afrique du Sud. Bacombattant bato na Libela. Bakota bakasho awa. Moi, je mes jeunes gens, badivagation, bajongez. Patrick Nzoko. Bapatrik Nzoko bakota kasho na mboka te, on les a arrêtés ici comme des terroristes. Mende aleka na TV. Alobaki bakangi baterroriste oyo abeta. Abike bakangi baterroriste, abenga bagénéral Butubutu, or général Butubutu leki na biso. Bajeune wana, bacombattant baza ti lelo en vie. Ils ont souffert, bafoyer na bango epanzana. Bavie ebeba mpona basi mosusu baperda, bamosusu baperda bafamille na bango, bavie ebeba mpo na Congo. Mais ils sont en train de souffrir. Président de la République, bazosouffrir na mboka oyo. Bazobunda de crabe ndenge Mzee Laurent Désiré Kabila alobaki. Bajeune wana baza échantillon ya combat na histoire ya mboka na biso na Congo. Bakoyeba ke y a eu 20 personnes qui ont été arrêtées, lokuta, bainnocent ya bato. Bakosela bakotisa bango. Bango bakosela bango makambo, bakotisa bango na kati ya prison. Mais ces gens là méritent quand même d'être bayamba même métier, par exemple, et pas président de la République. Bakanisa ata bango, basi na bango batika, bamosusu bakota bamabala. Basundola bana. Nous avons connu le cas mosusu kutu aya atelemi na miso na biso boye, paix à son âme, masa biso JP atelemi boye, akoyi mpe ake akufi. Akufi mbala moko. Mais c'est sérieux, biloko nazobisa bino. Bato wana bazali, qu'est-ce qu'il faut faire? Merci beaucoup. Moi, quelques mbote, mabele ya mboka, mbote eza te. Donc na Congo, mabele na biso, toza na bato oyo toyebi ke soki tobeteli bango porte, bakoya. Baautorité ya minene bali oyo balingaka Congo, basoutenir biso. Nalobi bien que je ne viens pas sur le plan politique. Na mouvement na biso eza ONG, nazozela mikanda nango ebimakala te awa na Afrique du Sud. Awa mouvement na biso ezali, toza koya kobundela mboka. Tozwi exemple wana awa, tomoni bakosatu, tomoni bamouvement ezali ebele awa oyo bazobundela basud africain. Tozali koya mpo to aider. Attention, na suka toza na trois badépartement oyo egéraka mboka. Toza na exécutif, toza na bato basalaka business, et puis toza na ba ONG. Oza comprendre? Bato wana, il faut bato na bato bazala respecté na place na bango. Bosala makambo oyo ndeko Bahati asala te, ateka société civile, akomisa ngo na politique. Ndeko Bahati, l'homme ke oyo ayokisa, ayoki, babengaki mpe professeur. Dossier na ye tosimba okala mingi te. Alors nazopesa na le pasteur, malgré oyebi ke ngai yaka opposant bapasteur, wana aza pasteur ya solo ndenge naloba pasteur Diyoka. Nazopesa le pasteur Edouard Kasongo oyo ya Porte de Sie, apona place, aboya ville, aboya ville, akenda na bamboka, aboya ville. C'est ça pastoral yango wana, mission pastorale. Aboya ville, akenda na mboka koteya liloba na mboka. Bino bolingi ville, bolingi Paris, bolingi boye. Monsieur Edouard Mbote abunda mingi na mboka oyo. Abunda mingi mpona mboka. Oyebi yango, aida bato ebele na mboka oyo, abunda mingi, il continue à faire ça. Monsieur Edouard Kasongo, pasteur, représentant légal ya Porte du Sud. Azalaki moto. Non, ne faut pas aller là-bas. Moi, je te dis tout simplement que c'est un homme de cœur, c'est un pasteur. Donc voilà, napesi Vero Mangoyo na Paris mbote, na lipasa nanga GMT na Londres mbote ebele. Voilà, merci beaucoup, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission Mabele ya mboka. Lelo oyo le professeur Prince ayaki awa po tosola makambo etali mboka, kimia eva na mabota. Eza mbala liboso otali émission na biso na se wana bakomi s'abonner, clique wana, ekoba bangonga 3. Ngonga liboso, clique, ozala abonné mbala moko na chaîne na biso. Bémission mosusu ekokota, okozwa yango mobimba. Oyo wate wapi, tika ete kimia eyingela o mabotama. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala bafilm ya bien, otala baémission ya bien, Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Balobi biso toloba mingi te, mosala nde makambo. Abonnez massivement na chaîne France Kin TV epai Yaniki Wenge be, Yaniki Wenge Beton. Tos'abonner kuna. Kuna boyoka masolo tu ya politike, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bacongolais. Naza mpe na mposa namona masitano moko bosala na émission trop. Yaniki Wenge. Wenge, nazala. Yanike Wenge, yo nde makambo. Kin France Télévision nde makambo. Mosala nde makambo.